Inglangla, ikina Inglangla, ikina Inglangla, ikina Inglangla, ikina Inglangla, ikina Inglangla. Oui, oui, zali. Recherche, oyo batikela ki ngayi nakati ya koko wangayi. Yeyo, atikela ngayi recherche nangayi. Zali nakati koto. Na temple za somu tanya kota ba beta ba mboko bo papa pa na ola muna salo ngoto yeka ufandisi ngato mana mamu emisyon. Oui, kobeta maboko d'une manière ngai na fongola ki deja nzela et na fongoli nzela okokota na ba ancêtre ba yebi deja oye awa kobeta maboko zali na ngona problème te sokipe olobi na betso maboko pe na kobeti sa yo ba bato mususu ba saela ka photo ya kimbangu yo oye awa omoni photo ya kimbangu awa omoni yango te ngai na saela ka ba ancêtre ya 4 éléments parce que mou façon mou ke plein mou na ancêtre ya 4 éléments mou guideke façon mon kepla mon le ka tv mon na kent façon ke pina mon ke na pouvoir ancestral façon mon kepla nkyo ko ezali vunzungu to zalaka nango so na koti na kati ba pelisi ba koni na moto bache ba tsamba makasu na mai na koti suko voyage astral na kenda ka yango mon na sala ki kombe de jour 7e jour et na zunga ki na pesa ki na sopa ki ba mai mon kemke mon nzembo ngo ebeta ki makasi mais kala mingi tete zo mon na concert zo beta ma wana boko mon na dega ya makasi parce que oyo kaka kaka nkuruban sisa yiwana koko na ngai yende apesa ngai makam pending na gidaka fumu na nganga totuno mutuno lobika otika ola la moi cité awa oza déjà initié tant que fumu sko jour ola la moi si c'est que initiation ikatana na pesa ka bango ba chance partout yokuta na mbali ya mbongo bazali ba député bele pe na simbaka na tindeki na zali bona kina ya osala msala ya député kotoyo même $500 par jour, $1,000 par jour, $2,000 par jour, et bien misaka, $3,000 par jour, et bien misaka, et bien misaka mbongo lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, et bien misaka mbongo te. Efada, thank you Fada, cher ami fidèle. Bah, nous sommes toujours bon message à quoi on a sur la carte chaîne, à bien forger, na cadre émission, à bien beaucoup où ils a présenté na votre humble serviteur Daddy Mukwaya. Je dis un grand merci à l'équipe Mobimba, il a forgé la PC, un grand merci na bato nyonso bon on a sur la carte émission, on a sur beaucoup lelo, émission on a sur beaucoup qu'on a zana moko, il y a ben fumu, il y a un beau on a avec fumu nanga nanga. C'est avec lui nous allons nous entretenir tout au long de cette émission beaucoup. Kotoye ba fumu na nganga azaneni asala kanini ezambane liboso ya koleka na chaîne biso forger a toujours tolo bela mambo tali bokoko bokoko ka mtu bando e bokoko kaka nosenga na cameraman noza sima ya camera fo camera la présenter bino invité na nganga mko lelo fumu na nganga. Bonjour fumu. Oui, bonjour. Awa première fois na yo oleka na kacha chaîne biso forger. Moi j'entends que vous avez par rapport à votre téléspectateur ou la balle en abysson en ce moment. Oui, bambote na bangonyo so o bazola ndangayi ngayi nazali lesu ya ba chef kutime fumu na ngananga. OK, vous allez lesu ba chef kutime fumu na ngananga. Merci d'abord na ndingo ya mibiso to ibi keno to ina temple. Mais et le monde a remarqué ni la temple za somu tanya kota ba beta ba mboko bo papa pa na o na mona salo ngoto yeka ufandisi ngato mana mamu emission. Oui, kobeta maboko d'une manière ngai na fongola ki deja nzela et na fongoli nzela okokota na ba ancêtre ba yebi deja oye awa kobeta maboko zali na ngona problème te sokipe sokipe olobi na betso maboko pe na kobeti sa yo nde ba kimbangisa basala na kombo tata ya mwana na mulimu sa wana ezali makambo na bango o ezali makambo ezali ancestral différence ni neza entre bino na ba kimbangiste parce que na mona ka bino botia pe photo ya kimbangu différence entre zabino na ba kimbangi ça parce que ba kimbangi ça la photo ya kimbangu bino pe osela photo ya kimbangu bisote lo baba to mususu basela ka photo ya kimbangu yo oye a omoni photo ya kimbangu awa omoni yango te ngai na sala ka ba ancêtre ya 4 éléments parce que mou façon mou ke plein mou na ancêtre ya 4 éléments mou
guider que façon mon qu'il plaît mon le cas TV mon akent façon qu'il puis mon qu'il a pouvoir ancestral façon mon qu'il plaît dès nazali boy nazali mutumo bonana lala mon la moi cité parce que pouvoir où ils allaient nakati enzo tonangai ils allaient à ma case parce que j'ai fait le secrétisme ancestral naïbi très bien ancestral ndenge zali bandelo j'ai fait le secrétisme ancestral et lingolo bana tangi li branche nyo ancestral ndenge zali na be la ka nkulu ya 4 éléments tokomona mutu moko akokiko zala na nkulu moko asali kul azana kul moko ya moto ancestre moko ya moto ancestre moto ni bo marango mai parce que ngai ndene nazali bona kisimbike ntoto ozali ya mabele na sale la ka yango kisimbike ya maza ozali ya mai kisimbike tia ozali ya moto kisimbike ya mpepe ozali ya mpepe ngas kona komanda tous les 4 éléments yango moni ngai ndene nazali bo bolanda elamba te ajpt mona mukia beta kambunda mikolo babina nazali na pouvoir ancestral na kati na nzoto na ngai na nazali na pouvoir ancestral na kati na nzoto na ngai nazali bo la pouvoir ancestral il y a 4 éléments obino zabo otikalo la moi cité ah fumu nangana bato baolanda biso est-ce que vous ba solo que depuis botama otikalo mona nzoto moi moi cité avant aller kana une sanso ancestral ba ponaka muntu moko parce que biso ndezo zabo ding to botama botama 5 soko ba ponaka muntu moko oyo azali na nini na nani walala mona moi cité so ba mona kingaye ndina zabo ba moni ngai wana ba koti singana nzungu oezalia munene oyo babenga nzungu oezalia kulumbimbi yango na ba yembela kingaye nzembo oyo eyala nkulu elelele yala nkulu elelele yala nkulu elelele babwa kimisi sama nkulu ba changi nga kucheva kubondo chata ngamena ko bakaka buze mama usona buka mambo buka fwa kaka yango na babela kipe babwa ka kipe moni pe makambo sala maki plus vite que possible na kumi na pouvoir ancestral na kati ya nzoto na ngai ce que fumu nanga par rapport nos bêtises solo ana bikola la moi cité mutuna mona na tuna yo parce que za gène mona yo tant que gène ba initier que ti ba kutoki na nzungu wana izaki na age ni initiation na yo na age ya 11 ans ah bon na age ya 11 ans izalaki ba koti saki ngai yango na bandi ko sala ko sala ba mfumu ba eko pesa ngai kombo mfumu nanga nanga parce que ngai na sala ka ba mfumu nyonso ya village travaux parce que ngai ndi na za sala ba mfumu nyonso village nini oui ba village ya pata et materne ba tumususu ba uta ka parse par là ba pasteur ba prophète na pesa ka bango banguya na ti ba mushona na pesa ka bango soute ba bagi na pesa ka soute pon et refesa na pesa ka bango ba singa na luketu ba zalaka nango basi na bango ba yebi très bien mfumu nangananga na kini pe nazali na ba pasteur rebel depuis première ici du 7e mairie nazali na église mon côté oyo ngai na ko banga parce que bango ba yaka epai na ngai ah fumu bandela lobini depuis première ici du 7e mairie nazali na pasteur mon côté pe prophète mon côté na ko banga ba photo na bango ezala kana kati ya Psalm 12 ba yako sala ba initiation wane zali makambo na biso envers bango jamais un vrai maître fumu pardon un vrai fumu akoyi koloba nini koloba kobimisa ba secret parce que to traitera ba te bele jamais nako bimisa secret boite na traitera bona sala ka bon so moni mutu azolo ba bongo neti ba maître na bino spectateur ba loba bongo wana ezali lokuta parce que eloko yi sala makaye ba koko pe ba kulu ezala ka secret il a raconté que mais au dévoiler fali la toujours Orlando là na émission mo dévoiler faire et faire na pesa ki obo uzungu sabilo na ngai wana dévoiler ite wana ce que secret no sali wana ezala ki ndenge ngai na pesa ki kombo ya kifuelele kuruban sisa ezali koko na ngai kaka kifuendende kuruban sisa ye wana nde koko na ngai ngai nde na pesa ki pouvoir nyonso pona nzembo wana ebeta siko eto fanda kina mafumu nyonso ya village parce que ngai nakota ka nkyoko nkyoko ezali nzungu tozala kana ngoso na koti na kati ba pelisi bakoni na moto bache batamba makasu na mai na koti siko voyage astral na kenda ka yango mwe na sala ki kombe de jour 7e jour na zunga ki na pesa ki na sopa ki ba mai mkemke ngomu nzembo ngo ebeta ki makasi me kala mingi tete zomo na concert ezobeta ma wana bokomona dega ya makasi parce que oyo kaka kaka nkuruban sisa yiwana koko na ngai yende apesa ngai makampende na gidaka na sala bakado ebele papa wana apesi ngai me na kuki kolobate fumu na ngana oningi ke asirebiso ke concert oyo fergo lor beta na juin
et bêta plein parce que on travaille na yu fumu na nga. Ce qui est bête plainte wana bolongo la kombo ya fumu na nga nga pe bo bomba image zala clair na biso bo bomba image ce qui est bête plainte bolongo la kombo ya fumu na nga nga pe wana ce qui na mandoko le ka suna ba emission te ce jour na ce bête plainte jour na yo ka suna fumu na nga le ke emission. Botunangai une fois to sale émission na journaliste moko boye atunangai ndenge zali wana RDC bako pola to bako ganya na lobaka makambe bo sol ba pola ka te ba pola ka nyonso oyo isale makana munaka yango deja na miroir oyo nazalaka nango na kati ya ikuke na ngai. Okay, oh nyonso muna na miroir fumu na nganga to tuno mutuno lobika otika olala mwa cité awa oza deja initié tant que fumu sko jour olala mwa si c'est que initiation est katana. Oui, et quand la journée, oh, on a collé la moisi, R et Coco, Canamba, nombre, oh, va pèse à Kingaï, oh, on a coquico, Kata, Nini, relation entre ba ancêtres, Kokate, et Modini, manière, co, R, Dele, Coco, Kaya, Dengue, va pèse à Nako, la moisi, pe, Bakobaye, la moisi, Namboka, Dengue, Zaluana. Nazali na elima tendenge nazali bona yoka kakutu sans oyo binote boyoka kaona loyoka kakana binote boyoka kasanse ya basi boy ngai na yoka kayango te sia babeta wana sima ngai nazali lesu ya ba chef kutime wana makambo ya ba showbiz ezali na ba branche oyo ba ngai na yoka ka sentiment même te moi cité batu nyoso nafanda kana baonga ka yo nakofana na obo na komuna ka normal nakofana mona moi si tuzosola entende ba yako salisa msana na komuna yango normal parce que ndenge ezali wana sans wana ezana ngona ngai te ekokoma kaka na ngai ti oyo nombre ekoko parce que natikali kaka na 3 ans ya pamba pona ba consigne pe mibeko wana ndi bapesa nga pouvoir wana yango na nde ezali na ngai na kati boko na kokosa nini na kopesa yango mutu mususu nga sikona kokoma nde mfumu parce que na kopesa mutu mususu yende akotika na liste ya ba chef kutime. Merci Fumu Nanganga toko ba toujours na émission na biso. Fumu Nanganga ningi o sale na biso mo différence entre ba mfumu entre ba magicien entre na ba to ba lobela spiritualité. Différence ni za entre bino. Premièrement ndenge za lona ba to ba lobela spiritualité. Spiritualité za dinati en général. Ko ba mfumu biso ba mfumu tobe la ba ancêtre ba magicien ba on peut ba be la ba ancêtre o yezali e Egypte ba ancêtre moko ya mindele sko er yo zo sala parce que ba lobi yo zo sala le ko moko boye o zo be la bango o zo ye ba nini on be la bango te pona ni par rapport ya quoi yo fo be la ancêtre na ba kulu na yo ba ngonde ba ko pesa ungu ya ba ko sala makambo plus vite que possible on monaka e ba maître mso zo sala mu makambo e loko wana zo be la na tantôt ayebi yango bien te ayebi penza e loko ngo ali aka nini te ali aka boite ayebi yango te bien kasi yango monaka ba retu mso so yela ka bango moni ete asali musala esimbi te pona nini o sepeli si ba ancêtre égypte wana te ndenge yango monaka mindele bazali na ba ancêtre na bango ba sala ka neti biso tana ba ancêtre na biso ngana yebi ba ancêtre ya ali aka likaso ya ali aka tsamba asala ka boye asala ka boye na ko yeba mbala moko ancêtre nde ba tangi sanga yango nde pe ba lakisanga yango na sala yango makambo amo za plus vite que possible nati o to mona ka retour d'affection e ozana posa ko msa mwa si zoba na ezoba kale so mukada Mozambique comme ça mobile zo bakale so mukade yo mwaso zambosa mobile zo bakale so mukade mobile zambosa comme ça mwasi zo bakale so mukade menta mwasa ngwa zali ndenge nini akokoma zoba na yo kale so na yo andolanda yo place no so lingi mobile zo la no place no so lingi mwaso la no place no so lingi basi mususu na zane bele na pesa ka bango ba chance partout yo kokuta na mbali ya mbongo bazali ba député bele pe na simbaka na tindenge na zali bona kina yo sala msala ya député kotoyo pona ba na tafanga na ba député mais fumu dans mes compères ko betelo li solomon où tout s'est passé car dernièrement na Kinshasa à Namboka na biso ezaki ba garçon mo 5 ba kino simba kisi et pas mixima moko mixima na peta ki bon kisi a porté monnaie magique mon pi banda yo bima sko bango bazali na posa ke na batika na ba garder portemonnaie na magique libela et ce ya bango libela ya libela parce que dele basela ki bango il faut ba renouveler ce que dele basela ki bango ba renouveler mixima na proposer bango bisi bango so bona posa ke non
porte monana magique et ce qu'on a libéré ben nous mettons nous mon libéré ben c'est beaucoup couffa boy langa kaka bah règle y a ben maman nabino maman s'en a fait bah qui tara bah tindi bah on kebazo bah règle bah maman là de là chez bah on baye nango baye nango te quatre bah couffi mi balé bah tikali sko one état qu'un fumu analyse nous conseille la biso par rapport à maman au salem mili bah jeune ouana wana ezali kozanga koyeba na ebite makambo oyo ezali koloba soki pe ezali ya solo eza ya solo sana maina komi na kalamu kwesizema na komi na kalamu na batumi wana ezali moni na kati oyo babengi ba mizilima wana bango ndenge bazali wana na kati ya eglise na bango bazali na kisi te en dehors na islam nde yango na muna kakisi kuna na eglise na bango bateya kaka makambo oyo ezali ya bosolo parce que ndenge ngai nazali boy biso pe na bankulu na biso totea kama kambo oyo ya bancetre ya ba ndenge nyoso ko guide muntu comment voquer les esprits ndenge nini okoki ko sola na bakoko na yo kasi wana ezali ba branche na bango kasi kozanga koyeba soko zali na kinzu oyo kinzu sala kanye za carnet bleu de bonheur sala kama kamunyoso o mona ka muntu wa mbongo popokte mone magique sala ka te kinzu nde yango nde sala ka popokte mone magique sala te kinzu nde sala ka pisa kama kamunyoso na po sa ibi misela yo même $500 par jour $1000 par jour $2000 par jour et bi misaka $3000 par jour et bi misaka et bi misaka mbongo lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche ndebi misaka mbongo te. Pourquoi dimanche misaka? Dimanche ndengo monaka nzambe oyo ke eli kolona se ya pemaka oyo pe epemaka parce que bancetre oyo to sayela ka yango na peka ka nzambe oyo ke eli kolona se yepe ya ba yende ya sala bango okokinde kosomba mutu ka ya rushite parce que na sayeli science pour les défendre contre les esprits du mal to linga kama kilate elamba ya rouge lata somba sala le nyonso mais mutu ka rouge okoki kosomba te na mbongo oyo bandebi na kati sunga bande kona yo sala nyonso oyo okozala na posa ya mbongo eza te mbongo ebimi le même jour osalela mbongo ebimi le même jour sala le même jour un wana te okobomba okosalela baprogramme nyonso oyo ozali nango posa siko oyo bafi bagarson na bakufaki eza siko nini parce que bapesaki bampe portemone magique wana ezali kindoki bazosalela ya ba Egypte kindoki kindoki na kinkulu ezali ndenge moko te bango bazali kokota ba branche oyo kozanga koyeba ba magi oyo bazobenga magi rouge mais yo ton ozolobaki ya portemone magique ya toyebi ka misie mo brazaa ti lelo toyebi yonayo po yebi kaazaka na portemone magique nani azaka na portemone magique te toyokaka kasi yo koyoka kombo ya portemone magique mais azali na pouvoir oyo ezali kodi ya na ye azali nango esungaka ye na makambo na ye miziki esungaka ye makambo oyo ezali ya mbongo me ye ebimaka te mbongo wana parce que ndenge ezali wana ye azali musicien asengaka pouvoir na ye omoni banzembo na ye ezotambola bie na yebi nanga muntu oyo ozali kolobela me bakombo nde ya bato tolobaka te me siko ntango oloba oyo ebimisaka mbongo di lendi ti samedi mais au PC nga makila te parce que toyebi ke ba code ya pe buma batu ba code ya bo pesaka ba kundu ya kilondo difference neza oyo et difference neza oyo na code ya oyo utaka na mai ba 7-4 elema ba pesa ngo ba te sunga ka deja ba te bele o bazana ngo deja ba comprendre makam fumu na nganga zo lobela ba te bele o bazana na forme ya code ya oyo o ba bengi carnet bleu de bonheur ba yebi deja makam fumu na nganga zo lobela kodia ezali recherche ya famille ya famille ezali basela ope yango ezali kodia ezali ka pouvoir esunga bato ete ozana posa oza ba chance partout ozana posa ya nini babiloko nozoteka etambola yango mono na tango ya kala bakoko ya kala baandaki kosaela nini kodia koti na bilanga oyo ezali ya makemba makemba ezali ya mbesu alobi makamu na kodia abimi lobi na ngumba moko ba makemba eteli kasi kodia ezali na pouvoir mais oyo ezali kodia te mais ezali oyo abengi carnet bleu de bonheur ekutaka na mayi oyo nde epesaka na ba oyo na ba 4 éléments ba 7 ya 4 éléments ba 4 éléments ba 7 ba 4 éléments depuis oyo loba toyebi bango pe te nani nani
qui s'est mis qu'un tout qui a mazé qui a tiré qui a mon pépé bah on a ça et là avatar asi avatar wana undenge totala kama makambu ya bakala wana na bakala ponga pe kasi epe na selon film na bango ezala ki quatre elements o ezali makambu ya spiritualité o ezali makambu ya spiritualité ezali makambu ya bosolo iso ba fumo oui fumo na ngana mais ok toko ba toujours na emission na biso fumo na ngana na mutuna iza est-ce que on dit ma pe ki mbangu tant que fumo tondi ma tant que prophète kimbangu oyo afanda kana kan oyo afanda na kan so kamba ye azali na ye ya bongo bongo ndenge bino bomonaka oyo ya véritable oyo papa oyo ya simba ki kombo nde ye nde to ba kenda ki kondi ma ye comme prophète ye nazali na temo ko ya ko invoquer te par rapport ya quoi ngai nazali déjà na ba ancêtre na ngai ya quatre éléments pour évoquer Kimba ou te pour l'intervention mon père bité intervention ici en rail fura yaza na voka kaete na zali na ancêtre ya quatre éléments oy ngai na yebina sai la kambala mon plus vite que possible makambo ça les mak mais tout monde a ba fumu musu ba évoquer Kimba ou mona azara moi et loro ne moi ya Kimba ou asima nkombo tout monde a ba mon kasi ezali mutu mutu zali na ba branche na oy sunga ka bato. Oui. OK, merci vraiment Fumu nanga to mokoba na suka ya émission la biso. Fumu nanga eloro nini savoir faire na yo. So bat ba pour so rozo Fumu nanga sala ka nini savoir faire na yo sala ka na ba nini avant na tunu mutu na suka. Nazali traitant voyage guérisseur. Ndenge nazali wana uzala mposo ko msa mwa si zo ba ka leçon na yo. Moyo mwana mposo ko msa mobile zo ba ka leçon na yo na sala ka yango ba retour d'affaires na sala ka yango. Ndenge ozana eloko na wetele marate oyo ka basinga yo eloko na wetele marate sala 5 ans 10 ans na sala ka yango ekotele ma blo sala ka yango wana ba makamso ona lobete bana oui bana na kopesa par rapport ko moni air ya Jésus ya bota mangana ndenge ni na spiritual boy kasi bana nyoso oyo mususu mtu azana problema bota ko singa eka na bankulu na yo baomba ko faciliter yo moni pe obote bilimate bankulu o ya famille na yo parce que to dans l'ancêtre o ya famille ya quatre éléments yo so zo ko luka makam na ngai na ko consulter bancêtre ya famille na bino ba ngomba ko fongo lo nzela parce que ancêtre na yo moko akoki ko boya te yango moni pouvant ancestral les aliments kasi vraiment OK na msa pe bibembe te e bembe na msa tindi c'est que biba pasteur ba liki bino e bembe mona ba pasteur ba liki ba na msa bibembe mta ku pasteur sambeli mta biki sko bino bo ba tindi foko ye ba likambo makamu susu zo mona mtu so a rosala ezali ba vantir parce que er moni nzambe wa ke li kolona se asali yo na mabele ko zonga na mabele soki yo kufi deja ezali jour na yo c'est que okufi oyo mona kana eza ba mensonge eza ngoma kamba lukuta oyo basala kana ko lamsa bibembe ko sala boye te lamsa ke bibembe moko bo mundu soki ya kufi lo bande arrêt de cœur nde yango na nde oko mona ko lam ko mena ti boye kaka akufi ke lamsa ye na mona ngona mte de pina banda makambo oyo awa. OK, merci vraiment Fumu nanga to komina suka elo no kobombela biso ba mona ke Fumu nanga to ki na temple to robi ma boye te quand même toka bala bote parce que ba moni ke to ki na temple. Oui, eloko ezali na ngona problème te. Ezali na ancêtre na ngai. Oyo kaka ki fonde ndende kurban si sa koko na ngai oyo akufa. Ye wana nde atikila ngai recherche oyo ozomona ikina England la 00/1 ikina England la 00/1 de cimetière de Matadi oyo babengi na tshona mpata ye wana nde batikila kingai ndenge ezali wana abunga kime azongi partout na mondi ba makamusus azongi abunga ki par rapport ya kwa akendaka azongaka aservaka bato ebele kasko garde singa ka fokotala na matamba ebele na sam 12 uzobua kaka me koko na ngaya tsikile nga i research wane sala ka makamu nyonso wo na sala na ngosa biso ni no msebiso ki simbi ka to simbi ka to to te na ko sala ka makambo oyo ko sepeli sabatu nyonso bazolanda ba confirme kaka makamu Fumu nangana ngazolo ba ezali ya bosolo nazala iloko ya koloba ebele te oyo ezali nango
Et là-bas. Bakaka buze maman sona mukama mbu bukafua kaka. Bakaka buze maman sona mukama mbu bukafua. Wiza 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 wiza. Ikina inglangla ikina inglangla tomantoma ikina ikina inglangla. Ikina inglangla ikina inglangla ikina inglangla. Ikina inglangla ikina inglangla ikina inglangla ikina inglangla ikina inglangla. Oui, oui zali. Recherche oyo batikela ki ngayi na kati ya koko wangayi yeyo atikela ngayi recherche na ngayi ezali na kati kotoyo esalaka makambo nyonso oyo nazalaka nango posa oyo babengi partout na monde oyo bamona ka bamizise babwa kaka yango oyo bamizise babwa kaka yeyo awa na kin pe na ba Gabon ba bengi na kombo ya oyo jumi jumi a jumi ta na bwaka e deja ba benga ye na kombo ya jumi jumi a oyo jumi jumi a okoyoka yango te na batu nyonso ba boka ka ye na se ya motema jumi jumi a yeyo awa asala kama kambo nyonso kasimela lobelio ndenge zali wana aki makinga eri ya zongi makam nyoso muta kuzana ngoposa sikwa bimile pasala moya bimile sema makulu na bimile wapi kasi ye wana na beleli na makambo oye zali ya bokoko awuti na cimetière ona lobi ikina inglangla 00 bar 1 na kati ya cimetière uzumani 7 bc sabankulu bachaki na kucheva kubondo cha tanga kamena ko qui côté les manangai et à l'encoulé lélé à l'encoulé lélé à l'encoulé lélé ikina inglangla ikina inglangla kaka kaka wiza wiza ne wiza ne wiza no wiza no wiza no wiza no wiza no wiza no wiza wiza kaka ikina inglangla wiza no wiza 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 munu mwana mamoso no munu mwana mamoso no munu mwana mamoso no munu mwana mamoso no kaka ikina inglangla kaka ikina inglangla kaka ikina inglangla munu mwana mamoso no munu mwana mamoso no kaka ikina inglangla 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 merci munu mona mamoso no munu mona mamoso no wiza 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 munu mona mamoso no munu mona mamoso no kaka ikina munu mona mamoso no munu mona mamoso no merci Yala nkulwe lele. Merci kaka wizane. Wiza munu mwana wa monso no. Saba munu mwana wa monsono kaka wizenu beza mbuma la misatu ndengo zali wana kwa bakaka bazali awa bakaka bula maboko mbala tatu bula maboko mbala tatu yo beta ngana zali kolobela yo bakaka bala kuwange. Merci kaka, il me couise même mon ami kaka, merci. Bado, on se va dans le Belarani. Désigné Bado le Belarani papa Koko. Merci.
Bake. Bayeko yambaka service na ngai ndenge na benga kibango pe oyo omoni asala kama kambo nyoso makambo ya mbongo makambo oyo omoni kumsa zo bakale sona yo mukadi basala kayango bansetre bazali trop puissant bazo kende me demoko yebi ndenge bazali ya makasi voilà dans mon spectacle to dimi fumu ndanga nanga Bazette Basiliki. Bon, faut bête à ma boucle, mon ami. Bon, donc, bien sûr, quand tu chites, tu as une émission numéro 1 dans la langue Zawana, Bobengae, Azawana, Fum dans la langue numéro 1, Mode la Fezanini. Elle dit, Moukoya, j'ai dit un grand merci de ma vie sur mon émission de la carte à forger, beau s'abonner, beau s'abonner. Maman, bon, on aura la carte à chaîne à Boé, va mettre en solide du Bafoum dans la langue. Numéro des affichés, moi de la fin colobani par rapport à Batou Mino sur l'actualité. Oui, Barbang a été au contact de Fumananganang en plus 243-89-25-1569. Nazali n'a pouvant ancestral n'a qu'à dire en Zoto Angaye. Yango Monson Beli Banset, Bazala Rapendena. Kasi Azolinga Okende n'a noté Ndengazali Basepela Ganangaye vraiment. Yango Azolinga Okende. Ok, voilà, on se retrouve à la prochaine. Bye bye.